Sankara Dekuta. Bon. Ezala na problème ni bino Sankara? Non. Te, Sankara alaka porte parole te na ndenge ya mabe te, eza sans rancune. Ouais, santé kitoko. Tout d'abord, napesi mbote na bainternaute baolanda ngai. Nabungaki, me nabimi lelo. Ah, donc eza loka première apparition après kosala baprès ya minene, mpo moni biso mikolo tozalaki mwa voyage austral. Ompoana album ebimaki, amiu amiu, monde entier bakobelela le seul porte parole oyo Quadra Koraman, oyo patron ya musique ya Congo avalorise. Selfie, kanganga photo na monde entier nde nakoloba boye. Donc bimi sikoyo, nauti kosala baprès na baprincipaux te, bandimi ngai mpo nayebisaki bato soki album esimbi te, ngai na kokufa. Omoni moto. Ah, nayebaki mpo omoni biso toza bachrétien, bacatholique. Donc encore merci na Quadra Koraman, autorisation. Donc voilà quoi, yango moni ngai na apparaître lisusu. Voilà. Mais avant Rambo, bozondima na bino ke boza na gwa, donc senge makambo ya 66 wana, 666 wana eza ya solo fff? Nga sikoyo, différence eza nini? Nga na défendaka le plus fort de la musique congolaise, le Quadra Koraman. Ye moko ayebi Kofi Olomide, mwane mwana. Donc so nayoki babiloko wana, donc voilà quoi, c'est trop sensible. Voilà, bobengani lisusu ndeko na biso Eric Tuti, ndeko oyo abandaki kosouffrir, borécupérer, bozongisi boye moto aye na bisengo na ye. Vraiment, yo travail na bino, bobengani ye lisusu. Merveille Rambo, pesa biso nanu, affirme biso, Eric Tuti alongwe mpo na nini? Bandeko bazotala biso partout, boki bayeba. Raphaël Ngindu, I'm your brother. Raphaël Ngindu, vraiment napesi yo mokakoso, akende kende liboso, ozosala fierté na biso. Congo Promo oyo eza kutu ya kosamba te, tembe na motu te, mikolo Congo Promo nde. Trois Congo Promo TV oyo aboya boya asali mokili na esia. Ingénieur Rafingi, petit non monsieur. Ouais, Congo Promo TV toujours en direct. Bolanda landa landa ba poto nyonso, Belgique, bala poto nyonso. Ouais, balobi Raf Ngindu, Congo Promo à suivre. Come on, come on, yambi. Toujours idéologie babi, bolanda yango. Lisolo oye, ok, esimbi. Aspect. Te masolo se fongama esiliti. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. www.congopromotv5.com chez Raf Ngindu. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka quoi. Comment États-Unis d'Amérique, parce que tozalaka nde na Boston wana. Raf, Congo Promo monde entier, international, n'est-ce pas? Donc kini toyebi ke biso tokotaka ntina bakini, taka Congo Promo tokotaka partout. Partout, partout. Bango balimite biso, tokotaka partout. Donc abimisi biso Congo Promo numéro 1 basite tout Congo Promo. Po Congo Promo abi Congo Promo nde o site na ndenge mabe te mpenza, po kosala site na baniveau ya États-Unis ya deux fois te. La qualité, c'est notre passion et votre joie, c'est notre bonheur. Alors voici pour vous la salle des fêtes Les Quatre Filles pour tous vos événements. Salle des fêtes Les Quatre Filles pour tous vos événements. Baptême, anniversaire, conférence, séminaire, mariage. Une seule adresse, 1 rue René Mayer, 77 127, lieu 100. Babi Congo Promo TV, Raf Ngindu number 1, babi 001. Talaka state niveau matoso, tozalaka na États-Unis. Niveau ya baboye, foko bazala na États-Unis. Tobona biso te oyo tojuge bango balibanda te, taka biso nyonso mpona lokumu Congo eke liboso. Raf Ngindu azopesa misala. So gouvernement ya États-Unis eboyi oyo, yaka no na Congo Promo, ozwa mosala. Talaka. Bonjour très chers amis internautes de votre grande émission Toyo Bango avec Yves Pantos et pourquoi pas aussi de votre site, comme vous le savez bien, Congo Promo TV avec le Giga Boss ya Pembera Fungindu. Et balobi on ne cessera jamais ya koloba malamu na parce que Rafungindu musala kitoko ezomonana, tout le monde d'accord. Donc merci à celui qui est derrière la caméra, hein, le super pro caméraman Raïs Kangi, le super pro caméraman Babi, l'homme selon le cœur de Benizola. Un grand merci comme ça à celui qu'on appelle Chris Tembo, le futur marié. Ceux qui boyebi ndenge nalobaka so natangi mbala moko Chris Tembo directement nakutaka wana, c'est dit que ntango roda roda bébé mineur, sans oublier, hein, les garçons les plus précieux de Bruxelles, héritier Omokende masalanga moko, tozala toujours ensemble. Nabosani te bana ya kati ya Canada, balobi Jibol Mbala, monsieur le nom le qui roule Pulito. Valeur ya ketch na ye, valeur ya malopango na kati ya Kinshasa oyo babi toujours en duo avec son vieux Jésus Ntsaka de London. Nabosani te la femme aux dents saines, au sourire joyeux, aux yeux pliés, balobi Grace Yangumba motema quoi. Donc merci na yo et grand merci aussi à Junior Ngumba balobi toujours ensemble avec maman Grace Yangumba, ça fait du plaisir. Et grand merci comme ça à notre cordon Serge Mpiana, Yaba Mpiana, kaka ndenge boyebi ndenge ezalaka notre cordon kitoko trop. Alors merci déjà na bana poto oyo bopesa confiance na émission oyo. Nabosani te Toussaint Lutangazo, un Américain, donc un Américain perdu au Congo, immigration canadienne. Toussaint Lutangazo Canada kata Kinshasa, tozala na yo pour que tobeta masolo kaka ndenge ezalaka. Sans plus tarder, nazobenga déjà Merveille Rambo. Toza awa na Merveille Rambo, donc toza na Merveille Rambo, tozobeta ne masolo. Donc sans tabou awa na Merveille Rambo, balobi mwana mopao. Soki omoni Merveille Rambo directement osololi na mopao, babi 13e apôtre déjà yo tobima. Merveille Rambo, boni santé, puis santé ya mopao mokonzi? Ouais, santé kitoko. Tout d'abord napesi mbote na bainternaute baolanda ngai. Nabungaki me nabimi lelo. Ah, donc eza loka première apparition après kosala baprès ya minene, mpo omoni biso mikolo tozalaki mwa voyage austral. Ompoana album ebimaki, amiu amiu, monde entier bakobelela le seul porte parole oyo Quadra Koraman, oyo patron ya musique ya Congo avalorise. Selfie kanganga photo na monde entier nde nakoloba boye. Donc bimi sikoyo, nauti kosala baprès na baprincipaux te, bandimi ngai mpo nayebisaki bato soki album esimbi te, ngai na kokufa. Omoni moto. Ah, nayebaki mpo omoni biso toza bachrétien, bacatholique. Donc encore merci na Quadra Koraman, autorisation. Donc voilà quoi, yango moni ngai na apparaître lisusu. Voilà. Merveille Rambo, bozondima na bino ke boza na gwa. Donc senge makambo ya 66 wana, 666 wana eza ya solo fff? Non, nayebi nini, nayebi toza bacatholique. Omoni biso na bacatholique, na église na biso ezalaka ni aire mo tosalaka, tokotaka mpe baprière, baretraite, bacarême, ocomprendre. Donc nga sikoyo ezalaki nautaki na mwa carême, mpo bayebisa yanga album jour ebimaki, yo fo banda carême, osala un mois, ocomprendre, mpo baprai yo makambo yango efale nasengama na baprincipauté. Donc amiu wana monde entier bato bayoka komo lelo bamasa na nga bagride Drogba, c'est mon nom, kombo na nga c'est Mbinda, bato batimba. Donc voilà, badidier Drogba, bango tu bayokaka, babina, basepela. Donc esengai fo nakende nalela, naleli ma na kombo, mpo omoni lelo so bapesi yo nzembo, ocomprendre, so bapesi yo chance mpo bakozwa makambo wana. Nga so basaleli nga cri, fo nzembo na nga ebeta, fo cri na nga eyokana. Yango moni nga nakenda kosala losambo, ompo yango naoloba nasalaki voyage austral. Donc namoni bato na moke, ngai mwa prison moko boye, po moni namoni bato kaka lelo. Soki otala misu na nga bien, donc na apparaître lelo. Yango moni nga tout droit na ye awa, nayobeta mwa tour na fashion, omona baluka mikolo oyo bana mikili. Donc voilà quoi, c'est ça. Voilà. Merveille Rambo, ntango ozobeta masolo, bobangaka te? Est ce que okandaka mpe lobi okota lola? Ntango ozoloba voyage astral, est ce que ozoyeba makambo ozoloba? Te, soki nga voyage austral na ndenge na biso bacatholique, bato bayebi na ndenge na bango bayebi. Donc voyage austral na sens ke nasali carême, naki okutana na Nzambe. Bamisu babimaka, bakendaka na bandenge na bango. Nga naloba dans le sens propre, donc étant que catholique, je suis chrétien catholique, mambo na koloba, ocomprendre. Donc nasengaki, nazalaki na sango, nasali baprière. Donc yango omoni lelo nabimi sikoyo. Donc makambo nde yango na biso bato baza na ébullition, mpo lelo soki oyoki nzembo lokola Loyenge ola Star Cindy Le Cœur, bakobenge la non négociable. Nayebi ke bamama Rifa na Londres baza ya kosepela, le président Tuturoba baza ya kosepela, bagrand prêtre Sandra Gaza di Lisasi baza ya kosepela, bave na biso Chibo Apula, le président Bubuli Yondela. Mpo moni bayoki da son mokolo tolela siko nzembo, bato baokanga miso te. Mikolo ezaka nzembo moko patrol, patron oyo bayembeli grand prêtre mama na biso Aliana, donc chéri ya moto. Donc nzembo wana monde entier tombe. Donc nayebi so omoni te, eza mapoto tolobaki, omoni ya biso eza vaccin mpo ya biso nde banzembo bayoki. Mpo moni lelo tozalaki na bayamado, tozalaki na bagrand prêtre Mokonga Nkoba, yave na biso nyoshe. Mais lelo sikoyo selfie, monde entier, monde entier bakosepela, bakozela yango. Mona nga Merveille Rambo, nazongaki nsima na kumi mpo nayebisaka bato soki disco esimbi te, nga moko sacrifice, nazongi sikoyo, nakufi te, ngai oyo nazongi avec beaucoup de force. Merveille Rambo aye, est ce que botunatuna bango sikoyo ganka film azongi? Voilà, ganka film azongi sikoyo, est ce que bokobina? Voilà. Alors Merveille Rambo, yebisa biso nanu, vente ezokende ndenge nini? Est ce que consommation publique econsomme? Est ce que bandeko basombi baharmonica cette fois parfum na kati ya Londres wana, motema ya Dodo Swadi? Est ce que basombi image? Est ce que basombi cassette? Est ce que basombi DVD? Encore une fois, nano ezala te. Banda histoire ya musique ya Congo ebanda, bato bamonaki mpe bayokaki, bato bapalpa yango, basala coffret moko na 4 CD. En plus, CD nano etekama na valeur ya 50 € te na monde entier. Biso moto bandi yango. En plus, biso naoloba, Koffi Olomide, jour ya sortie mondiale, abeta, ateka yango aux ventes aux enchères. Donc CD moko etekama, mosusu moko na 100 $, mosusu moko na 200 $, mais ateka plus de 7000 exemplaires jour kaka ye na oshe wana ye moko, jour ya sortie, plus de 7000 exemplaires. Sikoyo na Paris, le président Tuturo, bateka combien? Ombwane Basandra Kazadi, bamama Rifa na Londres, sikoyo bateka combien? Donc cela veut dire ezala nanu te. Biso eza exclusivité mondiale, toteka trop, trop ya trop. En plus, ti lelo CD ezotekama ya biso, eza anti pirate yango. Moni lelo kaka biso bazosomba nde bazosomba. Soki na Fnac wana, baoteka yango 30 €. Soki na pa Diego Musique wana, okozwa yango. Donc biso topesi prix mondial na bagrossiste nyonso, eza 20 $ na mikili, na ndenge ya 20 €. Donc voilà quoi. Mais obike bandeko ebele baleli, même baporte parole, bandeko na yo mosusu ya bagroupe différent baleli ya tour, balobi mais disque oyo Mopao asali eloko te, bato bayoki mpena ndule mpena nde Mopao abetaka te. En plus, encore une chose, ye moko lokola amoni ke asali kifiamfita ndenge, comme disent les Kinois, yango monaki akendaki directement ye moko, akende oteka ba DVD na ye. Mabongo nano esalema te, nano tomona bawera basala yango te, bajibe nano basala yango te, bapapa Wemba basala yango te, même badéfunt vieux na biso King Kester Mene basala makambo wana te. Mais Kester, donc ndeko na biso Koffi Olomide, ye moko akiti sur le terrain parce que babi asentaki ke moto eza te na disque, abi te nga mona ya, parce que valeur na nga, bato mpe bakosomba bango à travers présence na nga. Tout d'abord, Koffi Olomide, c'est le patron de la musique congolaise. Il faut le rectifier. Aza différent na bango. Akosala mambo lokola bango te. Baza bandeko na ye. Aboyi bango te, baza bandeko na biso, bavieux na biso, ba frère na biso, ba collègue oyo babetaka musique ya bien mpe. Donc siko Koffi nde aza prêtre. On na sens nini? Moni Koffi Olomide, nazoloba eza mbala liboso asala coffret ya CD eza na 4 CD. Banda Congo ezala Congo, banda Congo ezala Zaire, banda Congo ezala mboka mokili bato bavandaka, banda musique ebanda na Congo, nano esalama te. Moto ya liboso dede aza artiste de la destinée oyo aza na plus de 20 albums. Moto abattre record wana aza moko, il ne vit plus, c'est papa Rochero Tabu Ley. Ye moto aégaliser na ndelo. Tokoloba na minute oyo, Koffi asala baalbum, banzembo ebele, comprendre? Ata Lomo Makedi no asala yango te, banombre de disque oyo Koffi abeti, comprendre? Aza na plus de 22 albums sur le marché na terrain oyo lelo eza dernier album na ye. Donc soki Koffi lelo azwaki souci ya koteka CD wana, ezalaki par rapport à demande ya bato. Omoni, biso tosalaka na demande ya bato. Bato nde balobaki: "Non, le grand Mopao, biso bafan na yo, toza na mposa tozwa baorthographe." Asalaki mpona baorthographe na bafoto. Omona eza teke o toni mpo ye déjà talaka sortie mondial, album ezotekama 50 €, bato tu basomba. Sikoyo oyebisanga moto abongo ndenge nini akoze koya? Eza sur demande. Ye aza motu moko, bakofifile na bakofillette partout dans le monde bamankaka ye. Donc voilà quoi. Yango moni asalaki yango awa mpo ye azalaki président na Kini. So azalaki na mikili, alinga asala yango. Donc bato mpe bayaki mpo baprésident tuturo, bamisu bazwaki baorthographe, asignaki mpo quand on voit le vieux, on voit d'abord le petit. On comprend tel vieux, tel petit, tel père, tel fils. Donc voilà, c'était pour ça. Donc ezalaki kaka mpona korendre sincère na bato na ye, bafan na ye oyo motema oyo aportaka bango. Baza ebele, bamama Rifa na Londres, bana monde entier, bagrand pointe de prêtre, le boss silencieux. Je salue avec plusieurs forces Jean-Jacques Malulu, mon vieux Jean-Jacques Malulu. Apesi yanga déjà corsinel ya oloba trop eza te, comprendre? Donc na minute oyo na boye, nauti garage, clé yango oyo, comprendre? Boss Jean-Jacques Malolo, Jean-Jacques Malolo Spiritus Santos, merci mon vieux. Voilà, merci aussi comme ça à mon vieux que j'aime bien, Alex Mwini, Alex Mwini, balobi toza awa, Merveille Ram balobi aye na lele ya kanda azo changer sikoyo, azokota na blouson. Ah, veut dire que makambo oyo namonaka parce que dit que ntango roda roda bébé miné na Chris Tembo le futur marié. Ndeko na biso Merveille Rambo, lelo blouson mpo omoni biso olingaka mwa na ndenge systématique. Voilà, tozalaki na ndeko na yo Trésor Congolo. Nayebi te so ozoyeba Trésor Congolo, ozoyeba ye? Ouais, nayebi ye. Aza bon, nakobenga na ye, aza petit moko bien, asalaka mosala ne bien, nayebi ye. Masa to petit? Te, aza petit par rapport à ndenge ya badéfense. Moni nga na motu na défense, na défendaka patron musique ya Congo. Voilà, donc soki bango tu baya bana, comprendre? Voilà. Alors tozalaki na Trésor Congolo, bazodéplorer comportement ya Mopao Mokonzi. Disque bobeti, bobengaki ndeko Ferre Gola, ayemba na kati. Ferre Gola ayembi, atiki mpe bato na ye neti nga natikaka na nga bandeko na nga bajibol mbala mesile non le qui roule, nde natikaka batoussaint Lutangazo, ndenge natikaka bahéritier omokende mabanga. Ferre Gola mpe atiki mabanga na ye. Bino ntango disque elingi ebima, osali mpena coupe coupe, okati mabanga ya Ferre Gola. Bandeko baza très fâché ya kosakana te. Non, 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 non. Omoni, tout d'abord, mpona répondre bato, eza na répondre na deux volets. Na répondre bato baotala biso dans ce net moment, na ye nano na bana na ye moto alobi bongo. Omoni, ntango ngai nadamaka na Ferre, comprendre, naobandela lesu, ntango ngai naliaka na Ferre na chez le palais, ye alaka te. Donc cela veut dire nalobaka ngai nanga lokola super, mpo Ferre ayebi ngai ntange leki na ye atikela libela na Quartier Latin, comprendre. Ngai na quelque part lokola collègue, nalobaki yango déjà jour tokutana kutu, toseka mabe, abi: "O mon petit, nazoyoka lokola collègue." Mais oza na raison. Donc cela veut dire quoi? Bango baa bana mo après azalaka informé te. Nauti apprendre bato tozalaki na Ferre na studio, comprendre, toza kozala na Ferre dernièrement, nga, Ferre, grand pote Quadra bakozaki. Donc ce qui s'est fait, ceci, c'est quoi? Bato ebele baolela mpona mabanga monde entier wana. Soki eza eloko mo etouche na le monde entier, eza boye. Omoni, so ozwi 13e apôtre, eza na nzembo moko babandeli yango deux fois. Kofi a déjà expliqué ça na B1. Nzembo moko babandeli yango deux fois, loyebi, batia ya sika, balongoli, bazongisi kaka ya kala. Donc nzembo moko babandeli yango na DCD. Donc ce qui est impossible, esalamaka te. On ezalaki mo erreur tellement tosalaki coffret moko ya kitoko makasi, banzembo. Donc mundele mpe azalaki na sai, donc azalaki na mwa diffusion ya mokompa. Donc tellement esengo elekaki trop, abandeli nzembo moko deux fois. Yango moni grand pote Quadra Koraman, ngai nayoki de mama mabanga wana ofere apesi, nayebi ke eza bacheri Gola, Berado Prince des Amunda, bagrand pote Jean-Jacques Malule, boss silencieux, abokaki ye mpe baido Muzamba. Donc babatuna ye wana. Donc cela veut dire ngai nayoki yango déjà, baza déjà ya kobima, abimisi bango, azongisi, atie nzembo wana na DVD. Eza kaka ye te, eza bato ebele misu banzembo na mabanga na bango na banzembo wana abimaki te. Bakoyoka nzembo wana ekobima, bakozwa bango. C'était ça, c'était, ezalaki mo erreur mo technique, comprendre, erreur technique oyo esalamaki wana. Voilà, Kofi basola, ye nde aza informé, tatuna Ferre mpo nde mambo alobi, peut-être Ferre aokangela ye, parce que Ferre moko ayebi la réalité qui se passe. Voilà. Mais Ferre okangele ndenge nini aussitôt? Clip ti lelo ezosalama te, parce que Ferre Gola abaki bozala nano wana, aotala makambo na bino nsima, sisa na makambo na ye. Donc ozomona makambo ezokende tantôt plutôt, est ce que ekesalama to ekesalama te? Non, tu sais quoi? Tout d'abord, le grand Mopao, patron musique ya Congo, Ferre moko alobaki ya na port obakisa pas grand pote Quadra te. Ferre, c'est lui mo Jésus de nuance, ndeko na biso moko alobaki yango, biso Quadra Koraman nde moto aza na baapport ebele na vie na ye. Donc cela veut dire quoi? Biso, Kofi Olomide ayaki na plus esengo kaka ndenge petit na randaki ascenseur ya koyembela ye. Clip eza problème te, Ferre azali na makambo na ye. Voilà, donc clip eza ti jusque là, clip déjà esalama. Na Ferre Gola? Non, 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 quand on a expliqué, Ferre aza occupé, aza déjà patron. Moi, je le respecte tant que mon vieux. Aboyi to aza occupé? Non, aboyi te. Oh, mais je te dis non, bato balandaka te mpe balandaka. Ferre aboyi te. Moni biso moni Ferre, c'est du sang du Quartier Latin. Eza grand pote de Rey Mago, aza lokwa chef éternel ya Quartier Latin, chef d'orchestre éternel Fally Ipupa ya quartier. Lelo azalaka na brassard wana, alongwa te, Fally alongwa te. Grand pote Ferre de Jésus Niens, bazali bagrand pote Soleil, bagrand pote Junior, bagrand pote Binda Basi ya Metiola, baza ebele. Donc baloka banotable, babutu Kondolo Gibson, baza ebele. Donc cela veut dire quoi? Ferre Gola aza mwana azalaka poli, azalaka bien. Ngai nazokola nde take yana, nazalaka ne trop, ocomprendre. Donc yango moni, peut-être petit na biso alingaka aluka actualité, petit na biso Trésor, comprendre, dans le sens là, mais aza na informé te, mpo leya biso tosololaka na patron na ye, na ye, ye azalaka te. Mpe azalaka mwana mosala, bayebisaki: "Eh, loba boye, loba boye." Comprendre, voilà, c'est ça. Voilà. Alors lelo, encore une chose esali surtout mpasi na bandeko ya Yolo, na bandeko yazalaki kolangalanga, parce que bobengi ve na bino Evoloko ayemba na bino chanson, eyebaki kaka Evoloko na Kofi Mba azobeta chanson wana. Basutuka lisusu boye, voici ndi lisusu ekoti na kati ya chanson wana, tiyoka lisusu kolela ya bana mboka, kolela mpe ya bana Yolo nyonso. Ah, apparition na nga, question wana eza très bien. Donc la personne qu'on appelle Evoloko là, je le respecte avec beaucoup de respect, Joker. Nga na ala na studio jour wana baosala nzembo wana. Donc c'est demande ya Evoloko, ye moko asengaki Cindy. Peut-être bana Yolo bainforme te. Si je le dis ouvertement, eza demande ya Evoloko. Alobaki: "Kofi, toyemba na yo, mais Cindy fazala okula na ye te." Donc ce n'est pas Kofi, c'est ye moko ade basengaki. Donc jour wana kutu honorable ayaki koya, babengaki, azalaki te. Ngai nazalaki, tozalaki ngaka ba te Quadra, ngai, Evoloko. C'est demande na ye, je le dis ouvertement, place ngai mpo ete père na biso Evoloko Joker aotala ngai, yebi eza sur demande na ye. Yango moni nzembo wana couleur epesi bato bakoseka. Omoni nzembo wana, so ma moto ayoki wana motema moko eloko babiso boye, epesa biso badétermination moko. Otala ma gauche, droite, oyo ba non, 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 faut tala boye mpona na osala makambo na ngai, oyo ezala oza contre, oyo ezala ozala pour. Ça me regarde pas. Nga na otala na objectif. Donc cela veut dire Koffi Olomide nous a donné une leçon. Alobi boye. Ebale eza mozindo mpe monene. Kofinga yango te, komodire yango te, mais yo nde yekola konager. Eza conseil gratuit. Donc monde entier eza na makambo nango. Koloba te monde eleki mpasi, non, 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 ye yekola mosala. Mipesa eza détermination morale partout ozala, oza na mboka mopaya, quelles que soient les conditions, yo tala, tala objectif et fais l'essentiel oyo opesa yo aval yaya koseka na badistraction te. Donc eza conseil mo monene apesi bacongolais, tout peuple congolais, peuple africain. Donc cela veut dire evoloko sa voix là, surtout eloko na yoka, eloko mwa beta Koffi Olomide mwane mwana. Donc so nayoki babiloko wana, donc voilà quoi, c'est trop sensible. Voilà, bobengani lisusu ndeko na biso Eric Tuti, ndeko oyo abandaki kosouffrir, borécupérer, bozongisi boye moto aye na bisengo na ye. Vraiment, yo travail na bino, bobengani ye lisusu. Ndako Erambo, pesa biso nanu, affirme biso Eric Tuti alongwe mpo na nini? Bandeko bazotala biso partout, bolingi bayeba. Non, Eric Tuti alongwe te. Na alobi alongwe. Akaso na bino te, toki selon en tant que directeur des informations, Yves Pantos, directeur des informations, chercheur ya kosakana te ya mosala na biso, kande tolukaka. Balobi ke Eric Tuti aza produit lelo pa epai ya ndeko na biso Fally Ipupa DiCaprio. Ah. Ozo apprendre ngango sikoyo. Ngai nazalaka na ve tuti chez bango, alaka na ngambo en face awa, mpo na place tokutanaka na soir, nabetelaka et tout. Donc ngai nayebi kaka na Quartier Latin, je n'ai rien à dire par là. Donc ngai nalobaka mambo Koffi atindi ngai, oyo ayebisi ngai naloba, oyo ayebisi ngai te. Jusque là, je confirme na bato tu balinga Eric Tuti partout dans le monde, ve Tuti Eric, il est bel et bien au sein du groupe Quartier Latin, aza doyen. Bato misusu balongwaka te na mouvement wana, bato misusu bakolongwa te. Moto oyo Gibson oyebisanga olongwa, moto oyo Bouro, moto oyo Fally, moto oyo Ferre oyebisanga olongwa, alongwa te, balongwa te, balongwa te, bayaka anytime mpe bazaka na bavaleur na bango wana. Voilà, c'est ça. Voilà, alors lelo susu totali, esali mpasi na bandeko komona relation na yo na bamasa mosusu ya baporte parole neti nde eza ya kobukana. D'abord natuna no question: relation na yo na bandeko mosusu ya baporte parole ezalaka ndenge nini, Merveille Rambo? Ezalaka bien. Dernièrement, Roger Ngandu, tozalani na boîte, donc tosololaki, voilà, tosololaki, topesana ye bambote. Donc tozalaki na le silencieux boss, l'homme de champagnard, plus de 52 champagne ebetamaki wana. Donc Merveille Rambo akosavourer ya champagne, Roger Ngandu mpe alaki na coin na ye, tosololi, topesani mbote, toyambani. Donc on est dans les frères. Non, lia na otaki kozwa corsine, nazozonga, moto ya liboso na kwazaki ye na nzela. Donc tokutani, tosololi, toyambani, c'est dans les frères. Et encore tous mes condoléances à la grande famille de BCBG, en tant que Congolais, en tant que natif. Au malheur euti ofrappe na bango, baperdre maître na biso oyo toyebaki na nkombo ya Baja, il n'est plus. Donc nazosignaler monde entier, aza te. Donc mes condoléances ebele. Donc voilà, on est de la famille, on est de la famille. Moni musique ndem te beta, on comprend. Voilà, à part musique, ça n'a rien à voir. Biso osalaka musique, topesaka bavaleur ya bamusique, toyebaka nde valeur oyo aza nani, oyo aza nani. Voilà, donc voilà. C'est nga na babonne relation. Bamisusu nde basambuliaka ndeti leki na nga Trésor Congolo, dans le sens quoi, aza motu nalingaka trop, ye mpe alingaka ndenge trop, ocomprendre. Peut-être soki ozwa information, faut yeba kosola. Omoni eloko obomaka baporte parole, bazalaka ntan osola na patron na nani te. Na le seul porte parole, je le dis devant les caméras, oyo akozaka na boss ne boye pendant 2 heures dita, bovandi ma boye, eza ndeni, ye faut loba boye, faut sala boye, c'est moi, je le dis. Bato bayebi, batémoin na nga, baFabregas baza ebele. Batindaka mpe oyo koloba mabe, ofinga bato wana mpe ezala mpe. Ye atindaka nga te, nga ye apesaka nga programme. Je te dis, mabe eza programme te, mabe eza ninga nde na ye nakuti boyeba nde ochrétien quadrako mani, okomprendre, ochrétien devant guerrier, nga na guerrier, na bunda na bato tu. So ninga oyeba mpo na nga, tuna Roger Nganda, oyebisa yo, tuna bamosaka, baoyebisa yo kie motu oyo ozomeka, comprendre. Donc a mutu mo naa plus qu'un fantôme, comprendre, naa na baarme tu nakobanda ocharge. Donc mabe ezala makasi. Donc cela veut dire faut pesa valeur le kwa d'accord ama napesanga valeur, yo mpe faut mériter kozongisa sincère wana. Naza garçon moko bon, naza poli, na respectaka bato tout monde entier. So obenga, nasololaka bien. Donc voilà, donc faut oyeba kosolola. Je te dis, Roger Ngandu, on est la famille. Voilà, soki ntango ozobeta masolo baporte parole, toko tondongaki nanu, toloba paix à son âme, maître Baja de Baja Kingo Ebende, dans c'est mon vieux. Yayebi que lors d'un concert. Na Yolo epai JB Mpiana abetaki, bamaître mosusu neti neti kaka bakanganga kamera. Nakomela JB Mpiana testo na WhatsApp, arépondanga directement. Premier jour ya répétition na bango, JB Mpiana président ayaka na méchant kosakana te. Lisolo liboso abeta, bozongisela petit wana caméra na ye, bozongisela journaliste wana caméra. Directement nakutanaki na maître Baja, nazwaka caméra et puis c'est par là nde tokomaka bamasa na maître Baja. Donc bandeko nyonso tout ya BCBG, tout l'ensemble, eza makambo ya kadia donné dia. Et puis alors, Merveille Rambo, natunaki makambo ya relation na yo na bandeko mosusu, obaki relation eza bien. Nani na nani oyo osololaka na bango bien? Avant nakota na mozindo, parce que nayebi ke bana Poto bazotala ndenge masolanga ezoleka quoi, ntangi na biso ata mwa 5 porte parole oyo osololaka na bango bien. Ah, par là, je salue partout Soda Beauté Sikoy, mon ami Nzinga Nkuvu. Le Rwanda ka napesi bato tu baolanda mbote, nasolana na bango tu. Tout. Sankara Dekuta? Bon, ezala na problème ni bino na Sankara? Non. Te, Sankara alaka porte parole te na ndenge ya mabe te, eza sans rancune. Je respecte institution nyonso. Donc ye azalaka grécomène, tuna ye question wana. Tomonanaka donc mosika mosika, on se regarde quoi. Okotelinga bakara? Te, kara c'est trop dire. Toza bacongolais. So namoni baoagresse nga, na obenga mbila. Ye mpe so amoni baoagresse nga, ye obenga mbila. Donc cela veut dire nga nazala nano na statut oyo naa nango etant que number one mpona défendaka le plus fort de la musique congolaise, qui est le Quadra Koraman, marché central. Moto aza na baaffaire, moto aleki makambo tu. Donc voilà. Mais wana oyo ozoloba, Sankara Dekuta aza ancien na yo. Sankara ntango abandi babulo oyo, il faut qu'on le dise, Merveille Rambo ozalaki te. Il faut ndimaka mpe moto azalaki liboso na yo, moto aye na nsima, mais mbanga kaka koleka na bato ya liboso, Merveille Rambo. Naboyi ye te, naboyi ye, nalobi oyo aza te. Voilà, aza porte parole, bato tu babiki. Azaka mo musicien, asala disque. Ozobosana, yo oza chroniqueur, obosanaka te. Sinon te, bato baoyeba te bien mo a musicien, mo aza boye. Donc cela veut dire nga na opesa bavaleur ne oyo azali. Donc ye mpe ayebi valeur na nga. Nga sikoyo, différence eza nini? Nga na défendaka le plus fort de la musique congolaise, le Quadra Koraman. Ye moko ayebi, comprendre. Donc naka na bavaleur wana. Nga ata tokutana, toyebana te, so tosolola ba so oyelingi, osololi nanga bien. So oye na ndenge mabe, olakisi oke motu naza fort koleka bato tout peut-être oyo oyebi. Donc yango wana, voilà, c'est ça. Donc oyebisa biso ke rancune, bozwa na rancune moko te na Sankara Dekuta, mais eputa bokutanaka, bosololaka te. Ndenge nini siko problème so tolingi toyeba, bowelela nini na Sankara Dekuta? Bokutanaka, bosololaka te, bobokanaka mama mabanga banini, nayebi te, Merveille Gamba. Ça peut-être okutani na exemple, napesi exemple na boîte bien, na café musique, ye kote na ye na bato ninga, kote nanga na bato na. Je respecte bato na bango, ye mpe azorespecte bato wana bango. Voilà, on se voit. Donc eza nde toza bacongolais, mais toza bamaster te, toza banani te. C'est ça, dans ce sens là, on comprend, dans ce sens là. Mpo omoni nga na jeune moko boye, nauta dans le néant. Et on appelle merci, big chapeau au Quadra Korama, le patron de la musique congolaise. Po mikolo tobeta nde basortir baalbum, omoni biso banzembo ezobeta elo na na esengo. Congolais to aza na esengo lelo. So otuni baprésident baorchestre tout, baa na esengo mpo lelo bazwi enfin l'histoire de la musique congolaise, 13e apôtre oyo ezopesa bango baesengo. Moi na Paris, soki na Belgique, nga naozwa baappel mikolo, nayebi te. Mais où est-il, Merveille Rambo te? Où nga nabi yango, nabimi avec le boss, l'ancien Jean-Jacques Malolo, moto mbongo ebele. Moi naa na souffle makasi te mpo nauti babrai na ye. Sikoyo mambo ebandi, benganga tokutana, tosolola. Donc napesi plus mpona bato bacontact baa na mposa. Tokokoma kotwana, tongai topesa yo kala mingi te. Une dernière question. Voilà. Ntango oyokaka ve na yo Mopao rancunier, asololaka na bato ebele te, abebanaka na bato, taka na bomoko baboyi Mopao azala wana parce que asololaka te na JB Mpiana, asololaka te na Papa Wemba, azosolola mpe te lisusu na Werrason. Ntango ozoyoka vie na yo Mopao mokonzi asololaka te na bato na tour, rancune ya makasi na Wazeko akuti koloba kutu te, est grave, mais c'est Google. Non, tu sais quoi, omoni bamusicien na nyonso wana, so basololaka, eza na objectif moko. Pourquoi? Mpo basala objectif eza moko, mpo baza bamusicien. Mpo oyo atiaka nzembo ne moninga ayoki ke e azobeta, oyo azobeta yango, bakompane bavaleur, basololi. Ezalaka dans ce sens là. Koffi Olomide jamais akobebisa mosala na ye. Oyo ye asalamaki bango bayeba ye, oyo asalamaki alingama na bapeuple, bakofiyete ba monde entier, mpo akende kosadere na eloko moko oyo peut-être bainvité te. Comprendre? Tu comprends dans ce sens je parle? Donc pour te former. Bainvité te parce que azalaka donc problématique aya obota likambo awa, rancunier encore. Bon, tosalaka boye: yo olobi, nga mpe nalobi. Première fois, premièrement, Koffi Olomide asololaka na batutu oyebi. Je te dis et je t'assure, so obengi motu loka Fally Ipupa, so obengi motu loka Vincent de la Forêt, obengi motu loka bango tout. Rancune. Non, basololaka. Merveille, toza na Kinshasa, toza na Kinshasa. Eza nini? Ndeti yo. Toza na Kinshasa. Ndeti yo awa, oyebi ke ngai na Roger Ngani tosololaka te, voilà. Tela Roger Ngani nayebi, mais na Sankara nayebi ke bosololaka te, te moko ya te moko. Non, oza informé te. C'est bango kaka, bango mibale bala baoyebi soki wi tosololaka to tosololaka te. To bato na bango, mpo lere Wera na JB bazalaka to Wera, Koffi na Wera bazalaka to na nani bazala, yo ozalaka te. Biso moto ozalaka na bango, mamu na oloba, nayebi tozalaka na bango na nsima. Donc toyebi ke ye na ye basolola to nene. Ngai nami na koinforme, donc ngai na informe yo, bango tu basololaka. Donc Koffi aza na problème na mutu te. Yebisanga mutu nini Koffi aboma mutu na ye, to asala ayiba eloko na ye, to asala nini? Non, Koffi aza artiste, aza valeur ajoutée na musique ya Congo. Donc voilà, bango tu baa bato na ye, baa bapeti na ye, baza bavie na ye, bango tu basololaka, c'est tout. Donc eza ndenge Koffi aza problème, baboyi kobenge na bomoko. Eza faux. Ngai nasuna eza faux, ozomimisa bato ya bomoko mabe. Pourquoi? Po Koffi Olomide nde aza occupé na makambo na ye, babengaki ye te. Eza te so babengi yo te, baboyi te, baboyi te, baboyi te, bayebiki ye Koffi Olomide. Parmi les grands artistes ya mboka na biso, Koffi Olomide. Tomonaki elongi na ye te. Mopao toujours bazobengana ye, balingi ata azala na baninga. Message na bana Poto baotala oyo balingaki Mopao aza na bomoko, mais baevite ye. Non, je te dis que Mopao azali na temps ya concentrer album 13e apôtre oyo lelo ezwi da baascenseur nango. Donc voilà, aza occupé na mambo ebele ebele, Koffi central, mambo ebele ebele. Donc aza plus là na esprit moko boye na musique. Omoni, fa remonter la musique congolaise, eza devoir na ye. Donc azosala, aza nde elobi teke aza or baninga to non, aza nde na bango, basololaka, voilà quoi. Donc biso toza na posa mingi ya promotion, comprendre? Biso on dit que bato baosepela lelo. Napesi masa na nga bato kozaki na ye, napesi grand jogo, toza kosolola lobi. Die merci Mbokani, nzembo wana, remix wana ya suka. Napesi bato tu baolanda, nabosani te le bord silencieux Jean-Jacques Malolo. Donc plus de contact mpona mpo oyeba mingi bato bana baposa balwa basede, bato bangi bayeba baprécise ebele, obenga biso na +243 99 72 77 467. Je répète, +243 99 72 77 467. Par là, je vois d'abord Mama Rifa na Londres, le président Boubou Liondela, Grand Prêtre Tuturoba, Mokonzi, aza na Canada. Donc plus de 1 million 500 d'exemplaires déjà vendus. Yango tokende soki na YouTube déjà. Donc voilà, toza na moto abeta kuna Gandaska, toza ne ndenge moko. Tolingi toleke sikoyo, ocomprend? Donc album, à peine un mois na 2 jours, 3 jours, yango succès mondial. Donc rien à dire, bato bazwaka ntango savourer. Masala nga Trésor Nzinga akonie, bayoka générique wana, mvutement. Non, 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 niveau napesi partout soda beauté suprême Fabien depuis Todi Tete, le boss silencieux Jean-Jacques Malou, je l'oublierai jamais, et mon vieux Alexis Maloulou, maître Ken Bukasa. Nabosani te bato to balinganga la belle na Orléans, Efrasie, napesi ye mbote. Napesi basere to ya Belgique, bamisu na otanga bakombo te mpo bino bozalaka private. Donc bato balingaka Tabu Fatu compresseur, napesi mbote. Rajab Douani, mokonzi ya Matadi, yebiselanga Georges Kalum, éléphant du Lille, napesi ye mbote. Anise Mayele, Anise Mayele na kati ya Lille, napesi ye mbote. Nabosani te grand prêtre de prêtre yaleki mbongo na valeur, le silencieux boss Malolo Jean-Jacques, merci. Voilà, vie nanga Alex Mbwini, Alex Mbwini, esali plaisir. Mais Rambo, nangaki kopesa kaka mwa programme ya Mopao. Nayebi te so programme eza nini mpona. Programme ezali, tokokenda Abidjan lundi de 3 matin awa, tobeta tour na Abidjan, nayende ozwa su fraîcheur, tobeta Abidjan mpele tozongi. Baproduction eza ebele ebele, mais tozota kokone déjà soirée selfie elekaki bien, bato bobokota na bainternet, Angelou Central. Donc napesi oyo bambote ebele, napesi bato tu balingaka le Quadra Koraman. Programme eza kaka ke bientôt bazwa sortie album, bato bazokanga na minute to biso totie micro boye, bato tu bayema banzembo to bamarakas. Là on a chanté moi Mirajabu, bato bayoka mingimingi mpe triphasé oyo ya grand pote Jean-Jacques Malulu, Spiritu Santus. Donc bato bazwa temps oyoka. Donc programme eza yango wana, tobima, tozonga. Donc toza nao na Kini awa, tobeta mardi, mercredi si je me trompe pas, toza na Abidjan, lundi déjà toza na Kinshasa. Donc voilà quoi. Donc bassociation ebandi mala mingimingi, kala mingi te mpe tokota monde. Bato ya mikili. Merci, voilà, merci, merci na bana poto ebele bolingaka mingi mingi aussi à mon vieux que j'aime bien, Alex Mwini, mon vieux que j'aime bien, Alex Mwini. Merci na Djibol Mbala, monsieur le Noir, le pied qui roule, Valère Ketchne, Valère Lupango na kati ya Kinshasa et balobi Pulito. Donc ezala zala ensemble. Merci na un Américain perdu au Congo, balobi Toussaint Lutangazo, hein, immigration canadienne, na bosani te, balobi toujours Dio ya makasi, Canada va tomber avec Jésus Ntsaka de London, hein, en complicité avec Djibol Mbala, monsieur non le Pekirou, na bosani te, c'est dit que Tango Roda Roda bébé mineur Chris Tembo le futur marié, eh, balobi base calée ya Yves Pantos na kati ya mikili bango wana, héritier Mokende, le garçon le plus précieux de Bruxelles, na bosani te ndeko na nga moko ya tout le temps, ya chaque tozalaka nde na baraisi kangi na Kinshasa, tozalaki na ye, masala nga moko poids lourd Jansi Mao, poids lourd na kati ya Paris wana, esali plaisir na bana poto. Merci na Grâce ya Ngumba, babi la femme aux dents saines, aux sourires joyeux, aux yeux pliés, Grâce ya Ngumba, toi-même tu sais. Merci na Raïs Kangi, le super pro caméraman, babi l'homme c'est le cœur de Benizola, toujours ensemble quand on est tozalaka de chaque temps et de Betaka. Merci à mon cordon Serge Mpiana, Yaban Mpiana, sans oublier notre ADG. Comme je dis toujours, je ne pourrais pas quitter ce plateau sans pourtant te remercier. Rafungindu le Chiga Bossa Pembe. On se retrouve prochainement. Merci, bye. Raphaël Ngindu, I'm your brother. Raphaël Ngindu. Vraiment napesi yo mokakoso akende kende liboso. Ozosala fierté na biso. Congo Promo. Oyo eza kutu ya kosamba te, tembe na moto te. Mikolo Congo Promo nde. Trois fois Congo Promo TV, oyo aboya boya asali mokili na esia, ingénieur Rafingindu, petit na monsieur. Ouais, Congo Promo TV toujours en direct, bolandalandalandala bapoto nyonso, Belgique, bana poto nyonso. Ouais, balobi Raf Ngindu, Congo Promo à suivre. Come on, come on, yambi, toujours idéologie, babi bolanda yango, lisolo oye ok esimbi aspect te, masolo se fongama esili ti. Congo Promo toujours grande puissance, come on. www.congopromotv5.com chez Raf Ngindu. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka quoi. Comment États-Unis d'Amérique, parce que tozalaka nde na Boston wana, Raf, Congo Promo monde entier international, n'est-ce pas? Donc kini toyebi ke biso tokotaka ntina bakili, taka Congo Promo tokotaka partout. Partout, partout. Bango balimite biso, tokotaka Partout, partout. Partout. Donc abimisi biso Congo Promo numéro 1 ya basite tout, Congo Promo. Po Congo Promo, babi Congo Promo nde o site na ndenge mabe te mpenza, po kosala site na baniveau ya États-Unis ya deux fois te. La qualité, c'est notre passion et votre joie, c'est notre bonheur. Alors voici pour vous la salle des fêtes Les Quatre Filles pour tous vos événements. Salle des fêtes Les Quatre Filles pour tous vos événements. Baptême, anniversaire, conférence, séminaire, mariage. Une seule adresse, 1 rue René Mayer, 77 127, lieu 100. Babi Congo Promo TV, Raf Ngindu number 1, babi 001, talanga state niveau matoso, ozalaka na États-Unis, niveau ya baboye fo kaka ozala na États-Unis. Tobona biso te oyo tojuge bango balibanda te, taka biso nyonso mpona lokumu ya Congo eke liboso. Raf Ngindu azopesa misala. So gouvernement ya États-Unis eboyi, oyo yaka no na Congo Promo ozwa mosala. Talaka.